Bon, tolobela mokili babi vite fait. Bamama oyo bafingaka banzoto ya bamama bato, boya ovanda na première rang awa, boya ovanda na première rangée mpo il faut tolobela bino. Toye kaka kosolola bino mpo biso makambo wana biso tokosala yango te. Biso kolobaka bamo wana te, bavulgarité wana biso na minoko na biso ebimaka te. Donc boya tosolola bino. Oyebi, moi j'ai vite compris ke basi oyo nyonso bafingaka bato banzoto ya bamama na bango, Bacharni, mpo nga abenga yango charni, bacharni charni ya mama na yo. Bato bafingaka bato bongo, j'ai vite compris ke éducation de base nde eza te, ndeko. Mposo éducation de base eza mpo neti nga, papa na nga na mama na nga baéduquer nga, bayebisa nga, babi papa nyonso a papa, mama nyonso a mama. Donc du coup nakofinga mama bato te, ekoyanga jamais na mutu ke nakóma boye na situation moko, peu importe mama yango ablesser nga ou pas, nafinga mama bato eya te, mpo nayebi ke mama nyonso a mama, papa nyonso a papa. Mais ntango ozomona mutu aa na facilité ya kobimisa bainsanité ya kofinga mama ya bato na facilité boye na monoko, seke moto wana éducation de base zéro, éducation de base eza te. Soit baparent bakimaki responsabilité très tôt, akoli kaka na balabala, soit baparent yango mpe bazalaki na bango, mais éducation bapesi te. Siko neti moto oyo baparent bakima responsabilité wana, bakenda na bango très tôt, yo oye kofinga mutu charni ya mare na yo. Ah, oyebi ke mpoka biso kosambela biso mpena mingimingi bonzambe, eh? Mposo bonzambe te, lelo yaka lisolo yoka na ye biso. Mposo moto wana abi arépliquer, abi afingo, azongiselo. Oyebi kofingisa mare no deux fois te, ofingisa kutu deux fois te, ofingisa mare no trois fois. Yo ofingi moninga kaka charni ya mare na yo, eh? Nzoto ya mama na yo. Mais moninga sikoyo ariposter, abana kofinga, abana koloba ebembe ya mama na yo. Mama na yo aza no ebembe, ebembe ya mama na yo, likolo nango charni na ye, nzoto na ye oyo bino omesana kofinga. Na suka moto aye kosukisa ke ebima bankusu ya mare no, ebima bankusu. Tala ne, tala ne o mare no akufa, raisonne mpena ne mare no akufa. So mare no akufa na ba 2000, là toza na ba 2002, donc ça veut dire ba 22 ans na sa mabele, Donc mare no apola, abimisa bakusu. Monike yo bafingi mare no trois fois, bafingi mare no na mare no na ebembe na ebemba mama na yo ndenge akufa, baye kofinga charni na ye, ya mama na yo.